le plus médiocre. Ah. Mais c'est la réponse. Non. Saint-Pierre Tete Muzito. Boye Moutondi Mabino Azati. Que si ce monsieur était sérieux, dans les 500 millions de dollars qu'il a volé là, s'il avait pris 100 millions seulement, il avait mis ça dans des projets d'agriculture ou des projets de culture de maïs, le Kassaïen aurait pu avoir fait aujourd'hui, vous le pensez? Pas juriste, pas tout la maïenne, oui, c'est un bloc patriotique, bagarre de fou. Bino bato la maïenne, oui, c'est un bloc patriotique. Oui, ils ont sagi sa biso la basamo, bagarre de fou na wezani. Bénéfice de pour la nation ezani. Congo était calme. M23 n'a bien monté que ça a Kabi. M23 des Arabes. Ils ont préféré Batcha. Parce qu'ils ont le 23 mars. Bino boye bakate ke nani. Congolais la biso moko bazaka la kacha M23. Bazaka na chaîne dai, to zaka ne pe dai pen. Comment ne ekimanga? Ah, comment ne koya? Roger Lumba. Bino boye biteka zaka membre M23. M23 ba rebelle na bazaya. Ya Kabila te. Un accord de bon bassiné qui va pour ça. Est-ce qu'aujourd'hui nous avons ces phénomènes à Kabila? Ingeta na bana mfuluzi, ingeta na bakongomani, ingeta pe matondo la bino nyonso. Ah, nzamba mpungu tulendo fula mpeve esengo ezalaka vraiment na motema na ngai po ete nzambe amimonisaka epai na ngai lelo ezali ezui na bokasi ya nzakomba na bokasi ya akongo mongali na bokasi ya nzakomba mpamba nde biso toza kotelema bokulaka ikala ao bakulaka ino lekwe lelo toko panza mpoke lelo toko mekatolo bakabuya mwasoki mpema toko kata melokola nzamba ali ko sala papa Mikael na ngolu na ye tikanano to yebanano bande ko ngai a te bisikalo sobozali Sœur Marie Misam personnam nandimela nzamba ba defie nandimela nzamba ba defie ah belela ye akoyoka yo ose agangi makasi pasali bikamwe yo nzambo yo nazobelela yo lelo ya no libino bomona ngwe bakongole bolingi ninye ayaya yeso yo ekolo nzamba bomoyi oyanga telemisaki moyi kino bitumba esilaki Yesu alobi nini yango mpona Kongo ye tobelela ye akoyoka biso toganga makasi akosala bikamwe ye nzambo yo nzamba bikamwe yo papa ya nola tolingi tomona yo bakongole fungola bango miso po bamona nzamba lola bakongole merci les bino bato bozuli baku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo na ezui ezali bongo branche moko to tchano sero du Congo esiko to panzaka mpoke esiko to sasaka esiko to tindikaka moto esiko to kotumba esiko to lobaka bosolo ndeko tika kongo to lokima mbango sabone national libération mana na ngani États-Unis d'Amérique na kundiana na ngai bao ba ko cha ba kroka jamba nzamba lola zali Dieu se révèle et pas batunaye awa to chaka litono na nzete po ete to benga yango malamu to sala éveil patriotique to za ko conscientiser ko sensibiliser ko mobiliser to ko sala mosala en kokon na biso les laboraires aloba na biso bêcher fouiller ne laisser ni place que la mer passe to ko sala mosala ya Jean-Baptiste to telemi basinzili bandeko la ngai pona ko beta mbela ete ngonga ekoki tolongola liloto tolongola bekai na miso ya lisu ya kodonga simate ya likambo ndia etumba yakatola tomola tomo etumba tolata mola tomo etumba
pete tobengana Félix Omoloke milendisa na likambo ya Kongo nde na yango tokolonga tolata molato etumba yango nde bonsomi molato mo etumbaga tolata mama etolata molato mo etumba peto bunda pete tobolonga Félix Omoloke tomilendisa na etumba ya Kongo nde na yango tokolonga bakongole boya tolata molato mo etumbaga tolata tolata molato mo etumba peto bunda pete tobengana Kabila Omoloke tomilendisa na nguya ya Kongo lende na yango tokolonga tobengana Kagame na Kongo yango nde bonsomi totelemi lokola basinzili bandeko na ngai nde toyebisi bino tolata molato etumba tobengana Félix Moloki tobengana Kabila Moloki tobundela Kagame nde yango bonsomi ya République démocratique du Congo totelemi ferme fidèle lokola bakuke poliseko ya Congo ekozala yango biso tolobi tokobouge te bandeko na ngai vérité blessaka soki toyebisi bino ke eyinda tomoni botali ba 5000 vues mais ntango toyebisi bino likambo ya Congo la bosolo nango oh Dieu avait raison oh peut-être alobi cette parole est dure qui peut l'écouter ça c'est la chaîne de la libération yaya ekotortire bino na vérité mais ekosepelisa bino te na mensonge toko applaudir lisusu te c'est le temps nzamba yebisaki biso alobi sala volonté na ngai nde okobika tokosala volonté ya bato te alobi nzela na ngai ezali nzela ya nzube me na banzube wana kotambola na Yesu epesaka esengo na bomoi nanga lobiko na kombo na masi na simana ya banzube biso tokozwa rose bosabone encore une fois massivement na chaîne de la libération chaîne yebisaka bino bosolo na tango nango esengeli mpe na tango papa ezalaka na nsima ya ntango te po ete toali kotambola na mokeli ali komimonisama bamama missionnaire esengo eza na kati na bino po ete bokotambola na bosolo basi ya nguya basi oyo baza na kati ya mission ya libération ya République démocratique du Congo na mboka Belgique bakokwa Lumumba mwa mikolo ebele santé menga na telemi nzamba lola nzambe aser Marie Misabu abandeki koyemba ayebaki alobi nga na ndimeli nzambe badefi ekolanga nzambe niyo ndimelaka po ya biso adefiaka satana ayebaki alobi yanga ya badefi alobi yanga akwesa baprofete abana ezui likambo na moto te ezui partout dans le monde maman Célestine na France ezui mana nanga na kundia nanga les États-Unis d'Amérique équipe pour la te ezui la chabienne na plus 49 et la katangaise océan de la presse congolaise jolie na maman ya bino yote océan de la presse ezui likambo na moto te bande kolanga rien ne va la République démocratique du Congo Kabila moi bato Kabila panzi la boka Kabila panzi la boka na sima ya sitting mbongo ya Kabila mbongo ya Jabulu epesi biso kipelekese les Congolais bozaka nde boye bobatamaka nde na sima likasa tande totalibi océan lobaki ya kopomola vérité eza teti ndokuti yaka na sincère vérité na escalier tala biso toyaka bofinga bochola biso toyembela bino eyinda yaya yo kotila kaka Kabila mosambo ete osambo ndeko na ngata Kabila na Moïse Katumbi olandi nini jip obolo kosoboye comme ça totambola makolo to mobiliser te ngakutu na pasi na nga gastrite de longue besu bakangi ya nanga pona Congo mwana nga za porter disparu mais tozo luka kaka ndenge ni tokosala $3000 ba osenga bisala ba Bruno alelo na nzamba mawa 2000 emonani tokomoluka 1000 mais tolobi toko affronter réalité et bongo bino bato bosana nango dia na ba poche bosaka na ba $1000 na ba $5000 biso tozo bosola ko senga ndeko nanga yo ke le sokolia mbuka Kabila
bozaka ni miyibie nzambalula kabila boboya mpo ani bapeple congolais bazongisala bango ye raïs bofinga nini ekosalama te mamose one deje te kabila batraka tande kabila panzela ça c'est grave nayebisaki bino likama entourage vaut mieux être celle qui est mal accompagnée nayebisaki bino eloko ezoboma balider na biso mibale eza entourage bato balingi kaka kosenga baliaka bampo akola kofulo pepe mpona kele papa Mikael ndenge nazaka nanga polele papa Mikael na nzala bato nanga bayebi nga mama Celestine nayebi so natungise mama Celestine aza na nzala tina yanga mbongo nalia la chabien na okoka te michopo ezolenga wala chabien nanga lili nga nakoka kokosa te ndeko nanga naza na nzala nakelo bakena obela maladi oya makasi na nzala nalo bakena kufeli mwana na neti leo tosenga bilo pour l'anniversaire kabuya poto imbela ta joyeux anniversaire mama Dolo yo mto tindela ngebo ba polo tosenga bino mama nga na senga kabalobi na biso demander on vous donnera le coutant de ma bende kolanga ma peuple congolais maman et papa Mikael motema pasi papa Alfred nanga na mama Clarisse na olela na oyoka pasi na bina kokite oh Congo Bemba akoche ayebisi Félix Vanda Moïse Katumbi alobaka eloko alobi ngamu tu la financiaka $100,000 pa mu fayu to finga Moïse Katumbi to lobela Moïse Katumbi batu na bis ne touchez pas mais ouais yo touché fayu longa océan ça na obiki sote o touché muzitu ngo océan ça na bon poni boli bo diviser ba to biki sabino te ba solo dion to biki sabino te muzitu na fayu lu basa bateau yo peuple hotel là-bas na kati na bango grand ça te faible ça te mes chers frères congolais et le koni bo l'exception muzitu a travaillé Azaki premier ministre atika ba empreinte digitale Martin Fayulu azaka député atika ba empreinte digitale bangolo so baza noble ti lelo Félix aza na posa muzitu qui le sait pas muzitu azo résister alobi na osala te po séance aso na meki oseya panzinga Fayulu banda obenga bino okete po mutu na bisa azaka te bepenge bayebi baya baloba badre bayebi nga bombaka te na bina lingaka bino makasi po totambola bino elongo mais so obebisi nga nzambe na opanza na obwaka Yudas mais tala biso bayichwa ntomo tala tango nalobaki boboyaki mais nabenga bino bana nabenga bino kombo na oluka kombo ngo yesu yate bana banzema Marie Misambo ndela kala mwa inspiration Marie Misambo tindela nganze mwa inspiration ba congolais makambo yo so ebosana ngo yesu débat muto apozenga yesu question muto na kuta tina na bandai ko bela ngo direct kab mwalimu na bandai ko lobeli un danger bino botu bozinga papa Blanchard na ndo bela bino bolinga ngate ka pona vérité nanga mais ata bino boboyenga vérité te ti yanga no sana ngomsala nzambe papa langa na yana ngako bosola tene baninga msuba yaka bochanga po pesa nga $50 te pa Mikael aza apesa nga euro ya bien na bosola ba $50 na bibliothèque kwa bolo lendo makasi ma sensinas ma joviaza na ovanda bo joli na mama ba kangisa $200 na beli ya bomoninga na yekote me bien papa na biki na force bango ya baso de brino aza équipe pour la télé mana nanga télé mianga mokonzi ba ma missionnaire ba sauver nga bana akufata bobo yanga kaliko la vérité bande ko langa boyo kelanga Congo etekami M23 na yebi yango tekesaka ya Kabila M23 nezarani isa brevache ba chat ba signé que le 23 mars bilo boye ba kateke nani congolais la biso moko bozaka la kati ya M23 wazaka na chaîne naye tozaka ne pe na ipene tuna komoni ekimanga komoni ko ya Roger Lumbala bilo boye biteka saka membre ya M23 ba rebelle na bazana nani ya Kabila te en accord na bango ba signé pour ba bumisa biso. Est-ce qu'aujourd'hui nous avons CPA na mbongo ya Kabila ba congolais biso monde toza comme sous-estimé de bolo ba kaloko tali français. En tout cas bande on a beau s'abonner massivement à la chaîne de la libération. Bobo ya vérité te vérité sunga biso. Dieu c'est la vérité. Les miroirs to luka le pour Congo bon il faut vérité. Pour Congo les ki molili wana ekotonga mboka te c'est la sorcière. Oyebi ngana zo ka chair de poule. Papa nanga lik les États-Unis réponse yango zo so siko ya bien. Yo moko siko koyeba. Ndoko tuna bango ndeba owangana. Kasi yango ngala memelio. Na yebisa kabino na longueur d'avance. Tango nazo ya koloba. Merci. Na bande ko langa o balobaka mama Osea mama Samuel ngabi mama Osea tango lobaka ngana zala bakaye na yo ko
te mama bundela mboka ata bakosala o mabe biso tokotelema nzamba azali bandeko na ngai tokosaka te ntango nayebisi biloko nga bien ça ne va pas mozitu na fayulu bana problème na bango ezani ba entourage na bango problème na bango ezani basali guerre à leadership problème na bango ezani balingi babima o aleki ndeko na ngaso bo tambola mibale bo lingi ka bo sala guerre à leadership que yo lingo la kisamutu que moi je connais que toi tu connais pas il faut yo se soumettre na nga ndeko na nga c'est un danger bo tambola na amour Jésus avait ses disciples abandé ko poser bango mitula na mokili ba lo bangala za nani au tester maela mwana ndeko na nga Jacob savait que Joseph naye o aboti wana azaela kaya ko utana nzambe mais atatangu yazo sa ile tinique ayeba ite alatsa bana nyoso bakushi ndenge zala mais na Joseph basa ile tinique ya multicolore plein de potentialités papa zaki d'inspiration te amonika la lati mwana ngela mais tango Joseph abandi koya ndeko nanga na basonge na bani na papa alobi nanga pe na kogumba mela yo oh faiseur de songe mais bozo siko Joseph na nzoto boromona ye orgueilleux mais siko mema Joseph na molimo omona ye libérateur kongo totela yango na liso ya nzoto te na liso ya molimo okokimisa ba ange na ndaku na yo ndeko bautilisaka biso te oyebinga ebele bandolo bakenga baza koutilize nga ebele bando okaseke nga na salaire epa fayo ebele bando okaniseke ngai fayo mutu asombelanga babiloko bamateriel ebele babomanga pamba ntango baoyeba réalité oseya te mpe balingaka bato ango donc yo ndeko ozali mpa fayilu kuta okomaka no te bapesa ko eloko te mais yo ndeko ozalaka président eli baloba kombo na ye te ondire kuta mwana oyo abota ngai bisi bango bino tobundela mboka moto otambola na semo faut tosoutenir ye ndeko na ngai il faut tosoutenir bato na biso mozitu a travaillé aussi toboma bana na biso moko tozobota te mwasi ya bolema congolais telema longwa la bolema eloko nini yango tozwi nini bloc patriotique ezo na personnalité juridique te bajuriste bato la mayele boyebisanga bloc patriotique bagarde fou nango ezali bino bato la mayele boyebisanga no bloc patriotique oyo ezosangisa biso na basango bagarde fou nango ezali bénéfique nango pour la nation ezali ezate ezaka bato mo babi tosangana na biso ka bola liboke pona nini tobundisa mutu boboy mais tango tosangana liboke na bakabila na basango po tobundisa Félix bobosani eloko ambongo alobaka na onkela ki olofela lo sako bakola ko onkela ki olofela mama acha ya wale assalamu alaikum wa bismillah bon rétablissement na mwana ngapula sa matin lo sako bolumbu tonga senzele lisano loba nkesa bosingo taka le peuple congolais boni to naïf boni to obunga histoire na biso bemba accepter l'inacceptable na 2006 bemba bundi etumba jende talo toki etumba mpaka kutu pe 10 ans paka so soit bon paka lelo komi coach babemba ba triompher babemba babi to ebi fayu to ebi mozitu to ebi ba entourage na bango ta la place au côté ba calculer et ba chebi aujourd'hui nini siko peuple congolais ko landanal exemple ni na bino ba ene o bo sala politique goni ni boko pesa bana mususu balingi politique balanda bino parce que politique ezaka mensonge na lia kilanda kwa mutu lelo pour l'intérêt na ngalobi na bomi mutu politique a Congo toza ko avancer te tozo tourner en rond pona nini ki moyibi pona ni lokoso so bakabelinga $200 tika na popola mutu nanga non nzamba za na makoki ya kusala nzamba za na makoki nze moko ya lor mbongo ona linga minga yemba likolo ya ngomba kolo Yesu yo munisa kangu ya nayo likolo ya ngomba kolo Yesu yo kitisaka moto ayebisi bisalobi
basale minene oyo tokolula lelo solo ndeko bayebi sekele. Jésus-Christ qui est Dieu a eu le pouvoir d'affronter la mort. Ezalaki. Ndeko nanga, si tu as Dieu, pourquoi affronter réalité en face? Mbongo ekoyela. Alors bien abiso oza nango posa ekopusana. Nga oseya bayebaki nga te. Nga oseya na banda na télévision na biso ya Congo. Na longo ko présenter journal, na ye na magazine. Ipena na bayebi nga esimbi nga te na soka ka ezo chamusanga. Na ye ba kocha songa mutalakisanga te. Fille moko komone Miss na yebite. Entre parenthèses na pesa na okanda. Miss wana kutaka ita na chaîne azaka secrétaire général. Ao budenga ao linganga te kandeke zaka so mutaye. Menga sikonye fort na nga na bibo linganga. Pona kana mo banzunzu na nga na mo musala nga soki na yebi pete na kobundela ka ndebi na boyeba na oyiba mayele na bilo bila yebi. Nga balakisanga de bachaka santé balakisanga de basala publicité te. Nga na commencé la pasteur publicité na comment quitter pas pasteur na comme ko lia mbongo. Batukutu balelo ki na YouTube ko sani na talinga bi vocation. Nzambe atindinga lelo ko mobo. Il faut na lobela mboka mais ana limité. Ana okelo luka ba fait des sociétés na loba abona limité kuna nga il faut na panza. Na ya mutalakisanga te mission na ngato lobela mboka ko conception nanga. Na pape Jay na c'est Jenny. Regardez, mon esprit me dit ça. Ba émission na nga bakabu ya bango muta pesa ngata omona na tambola ba marque de parce la ngonzungu libala. Oh Yesu bango na lalika la muki bola bi Seigneur abi sengana sa Yesu. Batuni ko simba nga bitoke na mo ekoti wo. Après notika na to lobela mboka. Na lala bakabu ya nzungu libala faut enseigner bou e simba. Mais Nathalie politique e benga ngaka. Léo ba maman ba kuma olela nzungu libala. Nathalie Boye qui est le vrai nom de Jésus. Na bête ngo la TV catastrophe. Papa la tunengo zarandeli nga bito exposer combat Jésus zarana. Na télévision ngala ba pasteur na yebani na ba pasteur. Ce que c'est que Léona c'est l'église, c'est l'église. Mais Nzambe a pesi mission na ozonga nango bande ko nanga. Eloko eza yo ko le ba wera. Vous après ça qu'on dit bateau ba bengyote. Motale eloko zo le kala Congo yango yo. Ndeko nanga le seul parti oyo inisaki biso diable Félix aye alongwe babenjela Kabila matungula tali alobi je oyo lokwa Félix abandi trahison na bolanga na sa traître tikala kenanga na makambo la tangela to finga yawa OK bango ba ki na vision muzitu na fayulu batikali kole cimenté frère na frère na ye babala ni babi toza aimant bango nyoso bakende biso to tikali oh Dieu ya Congo olobaka makamba so ata ba boyole ata océan du Congo ata océan kufile vérité ko triomphe ba obimisange héroïne po ona oloba yango ande kolanga l'air est grave bo pesi porte na bato ba banda on dit ba fayulu te ba on dit ba muzitu te ba sepela là-bas ba bita elo to banda olo donc na Congo politicien sérieux azadi. Parce que nous sommes monate et là qu'on dit nous musique la faille le bako kabole pour bino ba collaborateur bino bato boza censé akobomba histoire bokomi ko étaler bango ndenge wana bozo finga ba cadre non c'est inhumain bato lobi bokene na ba porte na bango ba pesa bino ba 500 ba 200 bo bimi sur quelle mouche bokomi ko torturer bango et puis pona bangunya ba rwandais ba sepela ndeko nanga balobi bana libota basona na mbula ngana zo ya kotombola ngo pona bato bayebite o bazaka bien na fayulu o ngana yebi bango o bazaka bien na muzitu o ngana yebi bango po bango ba yoka ba benga bango po bango ba samba eloko nyeko pekisa muzitu na fayulu ba yoka la te entourage eloko nyi bolinga sobo ki pa Kabila qu'est-ce que Kabila va vous donner Kabila yibi mbongo na Congo akila ba sokota mbula bomoni Félix a ndenga zaki chekulaire aye eloko te Félix angeli na 3 ans et c'est bino bozo mona teke Congo biso foto bundelango ke biso bonde to na mbongo bo mona teke pays o eza mbongo na biso biso tozo rêver poto kufaka ba bola. Comment bateau ba outa libanda ba na vision ba dominer bisobo tout l'entourage à Félix de Chekulaire bango ba yebangindi ba comme ba jet mais bino botikali kana ba français milai na ben silte na ba français boko ko zoate le péré bato ba outa musika ba dominer biso ba rwandais ba zui minéré ba komi ko sala ngona mboka la bango lelo Kagame me consomme kondu oh Seigneur Kabila père mal pour fona Kagame lelo akomeli biso roi les rois d'Afrique. Oh, les Congolais, tout le monde a bolema.
tolongwa na bolema tolongwa na bolema tolongwa na bolema bandeko nanga. Je ne suis pas contre ni pour, mais moi je regrette. Bandeko nanga tolongwa sima ba politicien tokumisa na biso politicien moko te pa opia biso vite. Merci mon frère bandeko nanga bolimisi mo boke on a le moment qui dans un sapin. Merci l'homme. Tolongwa sima ba politicien. Les politiciens congolais ba yebi na bango politique ité. Bango ba bi na politique ba ndi po ba ko mabasa enrichir. Na politique ennemi na nga loba ko te. Soki to yokanité na idéologie. Enoki ngila wa tangisa ngata yango ensemble nga ba concept. Nga na so to na vision mo to sakani o za médecin. Okuna azali économiste. Kasi nga na métier to yoko sanga to ko sa eloko ni ba métier basala ba métier. Ba économique c'est basala ba économiste. Ba journaliste c'est basala ba journaliste. Ce que tu as dit, tu plonges, tu as dit, tu as des journalistes engagés pour te tenir parce que c'est notre droit. Il faut tout l'oba. Parce que les médias de nos sarabas insanité, on va te mousser au bombak. Biso tu es pour la patrie, tu as fait la yango, on doit tomber la mongo. Bande kolaka. Et belé boyokaki. Na boy n'a pas tellement de défauts. Oh défauts salobaki. Défauts ça conscient. Tellement salobaki en défauts. Mais ngai. Na regretter yango te force bino nyonso bobimi ba faible bino nyonso bobimi miyibi na Congo ba ozomela bino na ba peuple congolais parce que ba koye ba vérité place les autres vérité utika na bloc patriotique na lobby na tango ya élection ya 2006 na mona comme Mpaka Gizenga azaka président apostila ka chai candidature mais na suka na ngalo bayeni na longoli ba voix nanga na pesi Kabila basala ka na deuxième tour Moussitou pas comme on a fait Fayulu ye moko soka qui est président ba photo ba se bele ba ko lia parce que ba uti ko lia biso ba boto biso ba musu na munoko biso so to abizengi bilela biso tout ko boto la tebe ko baka wo makambo bile bo boya kapo Moussitou abia sa candidat président ngwa sali crime. Oh Moussitou un grand politicien bon il a fait premier ministre peu importe ndebo bo bimise boyi bitonini mais atika ka dollar na tonini makambo de yo asali Félix jusqu'au preuve du contrat pour que nous vérifions ça la besoin à Moussitou. Moi j'ai des papiers. Ce cas où Moussitou a fait mission Moussitou a dit je ne peux pas trahir mon frère Fayulu. On est toujours ensemble les gars dans la bien matin. Comment vous êtes des égoïstes? Ce qui Moussitou a bien kena ko lia ndenge ba bemba ba kieba tato fingi bango le lelo nyoko sala. Ata pe Fayulu le so ka bina kena ngako lia ata to fingi bango yo ka se ko changer ni. Donc le bela Félix a eso to ko bundisa. To ko tika la ka ba jale se ka ko lo ba pa ata to lobi to fingi bango médiocre santé médiocre fulu poubelle mais bango balé na ba bambo ba tongi bongo ngano ba to finga to luka ya makasa ko bunda ndeko langa ben injure eza plat ba faible injure tende ko langa to lo ba bo solo po tele misabiso to bunda to tika ko diviser les deux personnes auto tika na bango auto considérer bango lelo so ki Fayulu na Moussitou ndebo kaboli bango muso ba kaboli rien ne va bango Fayulu nda gagner une élection ba gagner na bango te pour élection pesa ngo tende ko langa on peut dire que diviser ba tuka pamba po bino bo régner bo ke lo lia kambo na sima Fayulu po bo yebi komba Fayulu eza marqué président Eli marqué wana ko sila na ngona 2023 ce Kabila ayena ye so ki Félix atika ina ye bino nyoso ba tuba monye na bango. Donc c'est le temps pour faire sa valeur na ba kombo la bilo ngalo ba na bilo vérité na mascara na ngate parce que vérité c'est Dieu lobby archive na ngeko tikala na kufa nanga mais ba loba moi ça tambola la solo ata bo kundinga Lumumba bobuta kundaka yemelo la bimero ngape na ko se héroïne na Congo parce que muto aloba bo solo kwa ngazati pona na tina ba $100 te ba $200 te nzaba ko fungola ba mama missionnaire ba uta Belgique batinda kutumbongo na travers nga mutazoka mbongo nya malenga très bazolo se na zoka ba koko Lumumba travers Guy Mapene Anita Babena zo à travers batonga na kutana bango balukanga kala bande musu le moyen bobo to langa bango ezate do nzambe nde mutatinda ka bango poani bo solo ndezo sikula Congo etongami na mensonge histoire baboma abako babomi zezalandu babomi oh Lumumba babomi boye babomi baboma lisu ya Moussitou na Fayulu siko bolibo sana botala bino moko cadre communicateur ya la muka vérité en face donc ikabuya bongo na c'est ça les candidats les plus médiocres. Ah, mais tu as la réponse. Nani? Sans perte que Moussitou. Moussitou. Il faut y a Moussitou ezalaka. Mais lui-même c'est un défaut. Mais pour un défaut, on a 4 défauts. Deuxième mot, ça défaut. Sa personne c'est un défaut.
mikosi te liko. C'est qu'on a ndenga mabete, bino batu bolingo masqué ke bakabonité. O elaxi. Na deuxième épisode na on a retiango mobimba. Ba propos moko criminel. Non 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 non. Non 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 non. On a on bantake mwana mboka mo bunde la nation nga. Tabatu babomi Congo. Tabatu balingi Congo ebongate. Tala batu balingi biso to gumba mela Félix. Tala batu balingi biso to tambo elongo na Kabila. Batu ba ko Israël biso. Alors mes chers et frères congolais, tant que comprendre jeu que batu no so basala kata système. On nga na yebisa kabila bilo boboyi. Vérité ngo bozwi en face. Siko bolingo landa banani. Boy sanga siko bolanda banani. Basango ambonga aliaka na enveloppe aloba vérité Kabila kosakanga metala Félix a pesa enveloppe. Est-ce qu'il y a un prêtre catholique à Kolobelo ka bola misala na jupe. Donc ba yebi ke pa ya Félix fulu ezo bima la kobima ezo bela tshela Pierrot de la situation et le responsable de cette cause-là, de ce problème-là s'appelle Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Si le Kassaïen a un ennemi qui doit regarder comme son ennemi à l'heure où nous parlons, cet ennemi-là s'appelle Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ils disent Kabila, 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 menteur que vous êtes. Tshisekedi est allé dévaliser les réserves d'échange quand il est arrivé au pouvoir. Il a pris 500 millions de dollars qu'il a dépensés comme des petites cacahuètes avec ses amis les tchécouleurs qu'il a ramenés de l'Europe. Vous pensez que si ce monsieur était sérieux, dans les 500 millions de dollars qu'il a volés là, s'il avait pris 100 millions seulement, il avait mis ça dans des projets d'agriculture ou des projets de culture de maïs, le Kassaïen aurait pu avoir fait aujourd'hui? Vous le pensez? Et c'est Kabila qui l'a empêché dans les 500 millions là de faire? Tshisekedi a pris 500 millions qu'il a dilapidés. Il a dit qu'il y avait des projets, des dessertes agricoles, des routes de dessertes agricoles dans le Kasaï. Combien de kilomètres Tshisekedi a fait avec cet argent? Il a bouffé ça tout dans sa jouissance. Tshisekedi a pris le pouvoir. Il a lancé soi-disant le projet Tchilé-Gelou dans le Kasaï. Nous en sommes où, à l'heure où nous parlons? C'est Kabila qui lui a demandé de détourner l'argent de Tchilé-Gelou qui pouvait arranger le Kasaï. C'est Kabila. Tshisekedi a pris le pouvoir. Il a pris l'argent, il a donné à ses conseillers au détriment des règles de compétences du gouvernement. Ses conseillers sont allés en Mbujimaï. Ils ont détourné cet argent. Le ministre José Mpanda a dit « Nous sommes des voleurs, tout dit bive. Nous avons volé... » Félix allait échanger nyonso. Wa kuta na banque. Congo et des films na Brazza pour fouta bato a Congo et Brazzaville. Oyo soka lotili kiawa. Esali makasi tia sali SN na ngoboko. Lelo biso po ba futa ba fonctionnaire boganga ki tomatisi chéance bongo mati. To defi na ngamba Brazzaville. Oh Congo Félix a komisi biso wapi bongo ya boye bokabola muzitu na fayulu. Papa muzitu makambo oyo swayo te papa. Muzitu papa nanga makambo oyo swayo te bobundela mboka na su. Papa Fayulu kolanda bato te baza bato akosenga na Congo na biso to boye to lingi muzitu na Fayulu bazala un indivisible bango de force na biso bende la peuple boye mutonzi babino azate tala Rwanda ndenge beti maboko tala coach Bemba ndenge basepeli tangu bino bopanzani Moïse Katumbi na Kabila balobi unité c'est notre force, unité c'est notre salut, unité c'est notre vie. Mais entre-temps bino bo se divisaner force kwei. Yaya na mutu moko na ngambula ye boko aboutir de l'autre côté. Peuple ko sala toujours divisé na ebisa bino loko. Na lobi to sito kabwana ya Félix bango bomoli bango bazo kende malgré biso to zolo baloba. Ya Félix babomi biso combien? Ya Bemba bangola bakenda. Ya Moïse Katumbi bangola bakenda. Ya Matungulu babenda koni. Ya Franki Diongo bangola pe bazakuna. Ya Fayulu bazali ya Muzitu pe bazali. Ne pensez pas que ceux qui bolobi na Muzitu boyende batu na yeba ko répliquer te. C'est quand on boya ba guerre froide oyo. Parce que les deux leaders bakoki ba potanate na tango mboka la biso sa occupation. Tala banguna ndenge ba triompher.
tala video oyo ndenge salir biso batoto bandai ko bunda la sima ya président Eli na président na Fumuzitu tala lelo ndenge bino bo exposer biso yango tozo yebisa bino bandeko la biso ngala bana ko senga sécurité bo sécuriser nga parce que na yebaki makambo ekoya na yebaki yango pe na banda ko yebisa bino yango banda kala na banzi lelo boko beta tembete pour 3e épisode de koya oyo catastrophe ya CG ya SID auta kolobala ba étudiant la robimisa yango nous la suite et fin pour la bande de gros bazo beta tembeke to longwa derrière ba politicien parce que rien ne va tant que tozala qui ensemble tozala qui na force tant que to se divisané et le konye kumela et le komoka malonga te parce que musito okena batuna ye fayolo okena batuna ye et maintenant biso oyo to travailler qui pour la nation tozo yembela président Eli Martin Fayulu c'est notre président Fumuzitu yandika kaba ouve boche biso wapi tangu bino boke ko lécher na sani ya banguna est-ce que boyebi biso oyo ba résistant ba journaliste engagé ndenge tolobela ka ba Félix ndenge tolobela ka ba Kabila ndenge to senga ke to bundala ba Rwandais biso toke wapi. Mes frères et sœurs, pourquoi vous avez un grave et vous avez une gratitude makasi comment vous avez connaître ma vie à batu mususu ba mi engagé pour na combat ba vie na bango bozo baby ça tango séparation la bino zo kota tango bino bozo ke ko liaka ba mbonga ba Kabila tango bino bozo nga bozo ba jeep bozo nga bozo enrichir et c'est bozo ta peuple yango na boli ba Eric Mulompo bozo ou na prison bako bande ko la nga bolongwa to sa la mboka to sa la mboka bande ko na biso ba songa biso pour na mboka bolongwa derrière les politiciens Eric Mulompo ça ko purger na prison. Azana makala na pavillon 1. Azo ba visite à combien de personnes? Na ebita foka police oka kende ki mercredi. Ndeko na ngai o ba condamné bango 10 ans peine à lisusu ba uti ko kanga. 10 ans eliboso ba condamné bango muto kolanda te 10 ans mususu yango esui. Bongo ba o ba bukani, ba o ba zala ba base ba o ba zabadi. Biso to tambola kila prino bimbenga tiko ko benga colonel. Ya Monesco. Si je dévore ça au bout, pour te demander combien tu as dit Ngaï, Merlin, vous, Bruno, pour te demander combien pour te dire que Balandé là, tu vas bomber. Bande ko nga so boko ko ko supporter bano ba ko fate e bongo ba ko supporter Congo mobimba o be bo mongo kaka boye ata bino moko pona ba sentiment kana bino moko hein pona motema mabendo ngo bimisa muninga muto masumu pour gagner le konini bande ko nga total intérêt ya mboka tozo bundela mboka tozo bundela nation les pays occupés mboka la biso ba envoyer yango tela bakabo Félix asali biso ya Sony ayiba mapona ma Martin Fayulu madidi ole to sanganya longo to bunda to komoko ma 2023 to tikali ka bambwa kopal to ko bunda lelo to kile biso ba loi électoral lelo Félix a kosi batu ba defi mbongo na brasa mais makambo segele bolo belande yango na botika makambo élection pour élection ko za nango te bolo belande ba politicien mbongo ba futi batu ba uti ko zongo la Brazzaville pas Sassou. Est-ce que Sassou a connu cette mbongo bolo ba ke uti na Rwanda le kisango ba pese Sassou c'est quand Rwanda defi sa Congo mbongo ça veut dire la banque eloko ezate Félix a tout bousillé ba mine ba carrière comme ya bango au lieu de sangi sa force to bouter dehors to simba na liboko biso to continue ba sentiment personnel pona moto o kabelanga ngana mona ate mutalo balanga ki océan na pesio $1000 yango ya kende ko finga fami moto na lo bete na $1000 na ye moto pesa ngate de $1000 yango finga musutu na bete parce que ce sont les deux leaders au biso no chema kasi mais sikoyo ngana ebisi peuple congolais to longwa derrière ba leader au pilo mo bomoyo ba séparer c'est que ba bundela mboka te ba komo bundela ba intérêt là-bas séparation la bango eza cause d'intérêt ba liana Kabila séparation la bango eza cause d'intérêt Kabila finance Kagame zo pesa mbo bemba coaché bango bazongani siko bino bo se diviser ba seki bino te siko lobby de kolanga po biso to za konkela ki olofela ba propos etikali libela okopesa muzitu mbote bomoni ba conflit okela ngwa génération toza batula mayele nde babomi ekolo bande kolanga bolandanga nde kola bilo bololo ba maboma oyo ya lobby eza kapo sauver nation nde kolanga maloba ya Thomas Sankara biso to otanga ka batwana ngana misala nanga muta liboma po nation ngebika nde kolanga yake pa la biso ba fu oyo nde kolanga to bikisa Congo. Nous voulons la paix à toute étendue à la République démocratique du Congo. Sortons au milieu les politiciens congolais barobik sa biso te. L'amour n'est plus bino moko bomoni on a télévision na tiki yango du débit ti na moi parti wana mususu yango ekoya po bomona ete l'amour ezali lisusu te
oyo alobi ba propos oyo aza communicateur ya lamuka na banzi la tcheli bilope mutu muso bazo rechercher boyoki Pierrot makamnya alobi pour la Félix bande ko ngai to soutenir bango te to betela bango maboko te plutôt to zwande vérité to tombola yango vérité ezani to tika ba politicien biso moko peuple to bunde tumba to luka nani to kopesa e pouvoir ya bosolo pour a diriger biso parce que na ba propos ya boy na makambo ya boy ata lelo basangeli bango mbele bakomi bakonzi to nyoka makane to nyoka na tanga Félix parce que bato la bango bato ba ya okota bato la bango bato ba osala peuple to kokoma ka banyama alors biso to bunde tumba ya vrai pour to tcha mokonzi ya solo pour Congo esikola ezu le kamona mutute vérité za bobobanité vérité pe goza bokabonité finga ngande ngolingi lo balanga mene ya moi Dieu a triomphé parce que tant on a loba ki ngibele boboya ki bongo osko boboya bobeta maboko banyangala kata mais boyebi ke bobomi Congo tango eku faisait ya bino moko et aujourd'hui to croire na nani to croire na biso na politicien moko te alors biso moko tozozwa relève ale bolojwa les bat to telema Bruno Mimbenga to telema Merlin Vuvu to telema King Bukele biso to sala front na biso to telema na ba oba bosunga biso matondo na bino nyoso ingeta merci na Kabuya l'homme puissant joyeux anniversaire wala boboni photo ya Kabuya l'homme puissant joyeux anniversaire na yene mbelata momonke joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire Kabuya l'homme puissant joyeux anniversaire atato les gâteaux te Jikaema kotinda papa Mikaela kotinda na de Bruno ba kotinda mbotama elamu vraiment maman jolie wana Kabuya l'homme puissant vraiment ceux qui bossale gande bossale comme gâteau et conseil la biso malamu merci na Kabuya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne merci na Jude adorateur bisap électrique et merci na Pape Joy directeur recherche stratégique et prompt rétablissement na yo Pareil bémission bangai sango mokonzi Zambazana contrôle Congo yango toko bundela ngo kaka toko bundela ngo merci vraiment na Papa Alfred na Maman Clarisse le patrie ou la mort nous vaincrons banam vuluzi totelema bino moko bomoni ke ba politicien ba trahir biso ba politicien ba komi na combat cage ba politicien mbongo e bébé si bango ba politicien bazaki na bango na souci ya mboka te ba politicien ba yakinde pona nini bakabola gâteau na bango yango moni course na bango ezali négociation course na bango ezali congrès course na bango ezali maponami mais ngai na yo oto ana souci ya changement ya solo ya kobenga na Kagame na mboka na biso ya kolongola ba occupant ya koboya makila o ezotanga so na cheba photo bato bakufi lelo siko ndenge nazo biso boy na oloba bilo boy mawa batandi bibembe wana ndeko nango kolinga te alors ngana o tozo bundela libération na ebiete okosepela to simba leso liboko na liboko ba o ke na course akolia tika bango balia biloko ya mbwa soko lango préparer mbango Kabila c'était très tala mbongo na ndenge bomi sima ya sitting bozomona mbongo ya Kabila ndenge sali merci na bino nyonso bolinga kanga vraiment ingeta nzambe ya mpungu tulendo afula peve Dieu ne ment jamais ce que homme aura semé il le moissonnera Dieu est juste la sentence na sans reproche na jugement na moto et ko ziki sabino bato nyonso bozoya na bula ko boma ba congolais mais lumière splendide ya mokeli ya Congo yango ndezo ya ko sikola tout congolais main dans la main pona ko boma Kagame ko benga na Félix ko benga na Kabila bo sepela te na complot bo sel na kabal na bino simbi ya ko kabola muzitu ya ko kabola bango na ndeko le fayulu ya ko kota na complot ba communicateur à la muka mais biso to ebisi bino Congo c'est notre pays boko bika te na Congo guerre ko sala ya makasi parce que nous voulons la paix ingeta il passe à la CNT Live. Merci à Juka M, le number 1, il y a Océan de la presse congolaise, Daniel Ngenda, que Dieu vous bénisse. Équipé pour la thèse, Zambapa Molayo, la plus 49 qui l'a mis, donc il a le connaît Fakeka, le Djungeta, le Take Tumba, vraiment c'est le quoi au Sengoté, petite sœur Nanga, la France. Bisonyoso, Toboya Eloko Oyo, Tozo Melayango, pour être lobby et Zongate, Congo restera indivisible. Pour amener Angola, nos bondis à Botard de Bono, et d'ailleurs, monsieur Kokomela, Mamour d'Angola, Namokitene, Florence, Samaton de Bido, Bendele, Ekokoyakate, équipé pour la thé, Bitumba ya Congo, cessez les faits, Ezate la Chabia, Papa Mikael, des Brino.